C'est un individu ako organiser Jeux olympiques. Basala basala marathon. Yango Jeux olympiques ba deux fois deux fois. To ya kanga Dubaï to ndenge. Ah? Comme ko toza na kanga du Dubaï. Beta biloko. Ubi. Kanga Dubaï. Kanga Dubaï. Kanga Dubaï. Voilà. Protégeons les hommes. Protégeons les hommes. Mokolo nini Robin akokobeta ata na Djonga? Ah? Bato mpe baye. Robin abeta wapi? Robin ata mokolo nini akobeta na Djonga? Ata na salon Yves Ikote batie na Ikote, abetama na Ikote, na nganda Ikote, na nganda Ikote. Po na nganda Ikote. Boyebisa ngai Fabrice amema bamise na poto na Robin mamenge lokwa ngu ngulu. Ese Peki vraiment kopesa bato conseil. Peki tiasaka mayele te. Oh. Leader na ye azokumisa somba diplôme ya 6e primaire. Ah, non, mais frère ya zwa na 6e Yo kongo wapi? Qui est intelligent? Ah, yo sombi diplôme ya 6e primaire. Frère azwi na 6e primaire. Naza mayele. Te Kabasele Joseph. Ah, ok. Kabasele, père fondateur ya musique. Ya musique, voilà. Nga aloba teke o kwaya na mai, bango osi bakwaya kwaya na mai plusieurs. Voilà. Frère atikali kokwaya na mai te. Ok. Eza frère abetaki concert ya Polimbula. Bien. Bato ba Polimbula bato misusu. Ok. So ndeni frère akwaya na mai. Pourquoi bazobanga kobeta nde bato bakwayaki na mai? Bakomaka frère. Ah. Bapola bango bazalaki na posa ya échec ya frère. Ok. Bapolitere baolela te. Ok. Bapolitere bazonégocie na basale te, bopesa plaque te. Bapolitere baozela sold out. Sold out. Baozela ndenge bagola bakosomba. Oyu Arena ndenge ezalaki point. Ok. Mpona baministère Congo bakobeta Yu Arena te. Voilà. Mpona Efanjo ye nde moto abeta Yu Arena, bato bakoya te. Nzoka bato bakobeta yango en mire. Po biso tokokende kodéfier musique du monde. Ok. Tokokende kodéfier Wera te, Kofi te, JB te. Ok. Banda na bandi communication nango nalobi teke Kofi azolala libata. Ok. Bango bakendaki, tomoni balexi babi Kofi azolala libata, Kofi alalaka mama na ye. Yango mo ntongo bakenda bakuta na libabe. Ok. Avec plaisir, moi, votre humble serviteur héritier Iboula, représentant valable Bayaka, l'homme de Beta, Biloko, l'homme de Misala. Merci beaucoup à tous les abonnés de Global, Moscou Télévision, de Torosenga. Na bandeko tout balingaka biso, en tout cas, bo soutenir ba chaîne na biso, surtout ba chaîne oyo lobolaka, oyo lobelaka l'artiste Ferre Gola, appui na bino, ba partage na bino, ba commentaire na bino, esalaka biso vraiment kitoko na elengi, parce que nde tokoloba aujourd'hui, il y aura vraiment à boire et à manger par rapport ya baactualité ndenge eza à la toile. L'artiste Ferre Gola oyo aza classé na top na top 10, tokoloba top 10 ya monde par rapport ya vente ya babillet. Ndeni l'artiste Ferre Gola aza numéro 1 oto ya vente, tokocomprendre te. Bamatisi Ferre, liboso azalaki troisième, aye deuxième. Lelo tolamuki, l'artiste Ferre Gola akomi premier, en tout cas na vente ya monde, na baartiste oyo bakobeta na mois, na année oyo 2024, na bango bakobeta na 2025. Tosuki nano na mois d'avril, baconcert mosusu etali biso te. To tosuki na mois d'avril, le 26 avril 2025. To tokomeka kosolola yango na invité na ngai lelo. Est ce que tokoki kobeta mpe masolo mwa moke, tosimba mpe mwa Pegi Nchasa, mpo bato mosusu manque de voyage eza kosala bango fo baya badiminuer l'artiste Ferre Gola? Est ce que eza bongo? Tokomeka mpe kosolola yango na invité na nga oyo tozali na plateau. En tout cas, merci beaucoup na restaurant 5 étoiles biso na biso epai ya V Sims. En tout cas, ba bon séjour no awa na République démocratique du Congo. Le V Sims restaurant ezalaka moko na kati ya ville ya Lyon, restaurant biso na biso epai ya V Sims. Pourquoi pas Eclipse Lomingo, toujours drapeau de Lyon, honorable Papi Nzila, apesi yo bambote place ozwami ya loboko mbenga ya na nga ya Freddy Bokulaka depuis l'Angola. Pourquoi pas Janis Sita Tchonga Mputu Banga Muchuri, le gourou du temple et du temple. Merci à madame Laurentine Lola, la dame qui se respecte. Merci aussi à ma maman chérie, maman Lanita, la gabonaise. Napesi yo bambote e place oyo oza kolanda biso. En tout cas, bandeko baza tellement tellement ebele ya Bruno Lubika. Mbonga propre, pourquoi pas François Kaboun. Je suis là avec Gouv le Gaulois, Soda ya Mbodi. Et je dis directement bonjour. Bonjour, tobanda na sincère mes condoléances na Zege. Voilà. Okoma matanga déjà mercredi eza veillée. Eza mercredi veillée mortuaire semaine. Jeudi tokutana biso nyonso na morgue cinquantenaire mpona kokende kotika nzoto ya ndeko na biso na lilita. En tout cas, bato bayebi Zege, bato basoutenaka Trésor Global Moscou, chaîne tokoleka sikoyo. Mwa appel, mwa message, mwa eloko. Esala mpe kaka bien, mwa contribution na bino eza très important. Donc déjà mercredi veillée mortuaire na 16e mairie. Jeudi tokutani à partir ya 10 heures na cinquantenaire. Na cinquantenaire. Voilà. Po tokende kotika nzoto ya ndeko na biso na lilita. Napesi mbote na mama Lanita, nayoki kombo. Mama Lanita la Gabonaise. Mama Lanita la Gabonaise, napesi mbote. Bernice Mbumbu. Bernice Mbumbu. La mama Gabonaise. présidente. Mama président, napesi mbote. Pourquoi pas napesi mama mbote. Fanta. Nakokobosana te kopesa mbote na Majoli Kwete, napesi ye mbote. Nakokobosanaka te Jeske Jenga. London. London. Ana Angola. Ala Angola. Ana Angola, Ah, viens Jeske Seke, Angola. concert ya le 26 Arozala. na Bahia Arozala. Napesi mbote na Janisita. Tunga Mputu, Banga Banga Muturi, Muturi. le gourou du temple. Et du temple. Voilà. Napesi mbote. Nakobosanaka te kopesaka ya loboko mbenga. Ya loboko mbenga. Solo atali ya loboko mbenga na mino moko Sylvie Wechi. Ok, si L'homme aux cheveux blancs. Napesi mbote kotala ngai. Nakobosanaka te Ernest Lala Bakumbe, koya te mpe kokwea te mpe ezokwea te. Nakobosanaka te Arma Centre Ville Mokoko mpe mpaka ya Liège. Nakobosanaka te kopesaka mbote na Rachu Marachu depuis Belgique, Yani Kayenga, monnaie invisible, mbongo kakivova. Okutani Yani Kayenga, okutani na moto, ozwi mpe mwa eloko, omoni makambo. Yani Kayenga. Kale! Nkale nka ya kosangana te. Nakokobosanaka te Tuse Bumba Lisoi, motema la Genevia depuis Lille. Napesi bango bambote bakotala Gouv ambassadeur vraiment singa. Napesi yo mbote kotala Gouv Legola depuis Suisse. Nakokobosanaka te ve nanga Bienvenu Nzonza, motema ma mare pasi yeti. Napesi yo bambote, malobi ezomboka yo. Voilà, en tout cas, merci beaucoup na bandeko tout barolanda biso kuna na restaurant Jovial. Napesi mama Françoise. Mama Françoise. Napesi bambote. Napesi yo mbote na restaurant Jovial. Donc na cathédrale Notre-Dame. Na, voilà, na kati ya centre na kati culturel ya ya centre Boboto. Culturel ya Boboto. Kota wana olia bio. Olivier Mbungu, je te salue. Nde nanga Olivier Mbungu. Olivier Mbungu. Gouffre Gola Soda ya Mbodi, bonne santé. Santé kitoko. Makambo to ekende bien. Epele. Bokosepela na moni. Kitoko. Wani ba sold out kaka nde bozomona makambo eza kokende bien ndeni. Soki tout va en mieux, elakisaka mpe ke bino boza dans les bons. Basengaki biso mai, topesi bango ebale. Na moi, pour moi, merci na bagolo. Lobi tolalaki na deuxième position na top 10 ya vente ya musique du monde. Lelo tolali toza na premier. Première, ok. Totindiki yango lipata komi premier na top 10 ya vente ya babillet ya musique du monde. Donc moi, pour moi, eza fier mpona biso bagola. Donc message eza capté, communication eza vraiment capté. Bagaulois bakosomba quand nde tolobaki opération mobondo. Donc tous les Gaulois et Gaulois, somba billet po tolakisa bango tolekaka bango na ebele mpe na mbongo. Mais chaque pays oyo bokosomba billet, ntango bokoya, bozala na badrapeau na bino ereprésente bamboka oyo bouti. Ah, bino Tolakisa bokende bango, bongo. Bato basombi babillet ya U Arena, bazaka bato bafandaka na France te. Bato ya Belgique baza lokola bayani Kayinga. Bato ya Hollande bazali. Bato ya Angleterre Finlande. bazali, bato ya Finlande. Australie. Bato ya Australie. Donc bato ya États-Unis lokola bablanchard. Blanchard et tous l'Amérique. Bato ya Canada. Napesi mwasa nanga Gloire Kabusu, napesi yo mbote. Donc partout bozosomba. Na Canada ba mettre États-Unis. Mettre États-Unis, Junior Mundabi. Junior Mundabi. Na États-Unis kobosanaka mpe te. Ya Pichu Kotoko, Ibunwa. Akoma Robocop. Akoma Robocop. Robocop. Akufaka te. Akufaka te. Asala mbodi, wana mbodi. Tous les Gaulois côté bokosomba babillet, esala bien bozala na badrapeau na bino mpo yango ekolakisa bouti quatre coins ya monde. Bato bouta Congo, bakóma na Paris, mema drapeau na biso ya mboka na biso. Ofere Gola azoreprésente musique ya Congo valablement. Donc moi, pour moi, je suis fier ya komona esombeleli, détermination, envie ya koluka kosala oyo bato bakanisaki te tokosala. Po U Arena ndenge ezalaki point mpona baministère ya Congo bakobeta U Arena te. Mpona Efanjo ye nde moto abeta U Arena, bato bakoya te. Nzoka bato bakobeta ngo amie. Po biso tokokende kodéfier musique du monde. Tokokende kodéfier Wera te, Kofi te, JB te. Banda na bandi communication nango, nalobi teke Kofi azolala libata. Bango bakendaki, tomoni balexi babi Kofi azolala libata, Kofi alalaka mama na ye. Yango moi ntongo bakenda, bakuta na libabe. Po bokofinga moto abimisela bino moto, bokokumisa kuta créer na image affaire. Po baFally baa bamusicien préfabriqué. Mo nde diamant nazala na bandako nde bafabrika ye. Donc pembe. Beta biloko. Pembe. Beta, beta, papa. Donc moi, pour moi, tous les Gaulois et Gaulois, tokutana biso nyonso le 26 na kati ya U Arena. Bakita, bamata, Ferre kobeta na kati ya U Arena le 26 pour défier la musique du monde. Mpona kodéfier musique du monde, Gouve le Gaulois, bagaulois balemba te ya kosomba babillet. Ese bagaulois déjà balemba, bato basomba kutu. One baomona déjà Ferre Gola numéro 1. Donc question ezaka, tokokende na débordement. Oyo tobeta U Arena double, esala 80 000 places, Stade de France. So tosisi na Stade de France, tokomi koenvisager Wembley, oyo ezalaka na Angleterre. Donc toza vraiment na baprojet ya minene koleka oyo bato bakomona. Po lelo Ferre Gola, moto azomanie musique ya Congo, l'artiste le plus populaire, l'artiste le plus rentable. Soko produit Ferre, rentabilité ya sire. Baproducteur baolela te. Baproducteur bazonégocie na basale te, bopesa plaque te. Baproducteur baozela sold out. Sold out. Baozela ndenge bagola bakosomba. Ekosala baproducteur elenge. Voilà, ekosala baproducteur elengi. Bibliothèque, je te salue là où tu es, et pourquoi pas balobi bata kati bata palais o mama ABDZN, napesi yo bambote. Mama ABDZN, napesi yo mbote. Napesi yo mama mbote. Bandeko tu bakotala. Bibliothèque mpe napesi mbote. Gouve le Gaulois, bandeko tu bakotala yo. L'artiste Ferre Gola lelo aza na top vente ya mondial, ya monde. Numéro 1. Numéro 1. Aleki babuna bo. Yango nazoloba. Aleki basake. Eza na silisa basake lelo. Aza ye moko ateki, aza Congolais, azoproduire libanda. Eza te na baartiste balansaki babilletterie na bango, mais billet. Ferre Gola aza premier Congolais oyo tokoloba na minute oyo. Azosala fierté. Ya musique ya mboka. Mais bato baa na posa na ye, Ferre Gola aleka mpe na bachaîne internationale. Esaleka yango déjà, TV5. Mpona kolobela makambo, papa, kozala premier te. Eza makambo ntiaka te. Bamiso tu baobeta wana, baosala basoldat, baleki na ba TV5 na ba France 24 te, baleki na BBC te. Détermination kaka ya bafanatike basombi bango kobeta na salle. Donc Ferre Gola atikaka baœuvre na ye eloba na place ya loba alobango, mes œuvres parlent à ma place. Donc moi, pour moi, déjà les padres aleka na bachaîne wana, bayebi aza musicien international. Soki otali catégorie bazoplace, ezali variété internationale, musique ndombolo typique, rumba, rumba trap. Donc ozobeta baafrobeat, okobeta bango bakao, rumba ezobeta afrobeat kao. Déjà avant afrobeat ezala, rumba exista. Po ntango ba Joseph Kabasele babimisa musique oyo na local te, Kabasele Joseph, Kabasele, père fondateur ya musique. Ya musique, voilà. Nga aloba teke okwea na mai, bango osi bakwea kwea na mai plusieurs. Ferre atikali kokwea na mai te. Eza Ferre abetaki concert Polimbula. Rien. Bato bapolimbula, bato misusu. So ndeni Ferre akwea na mai, pourquoi bazobanga kobeta nde bato bakweyaki na mai bakomaka Ferre? Donc mpona bango bazalaki na posa ya échec ya Ferre. Mbula mpe ebeti, épargne fe Ferre. Beta biloko. Ozo comprendre? Voilà. Donc moi, pour moi, Ferre azosalaka fierté ya bato bamarka histoire ya musique ya Congo. Rumba ekota na patrimoine immatériel ya l'UNESCO, moto akatango Ferre. Donc partout azobeta, azoreprésente rumba. Donc moi, pour moi, eza fierté na biso bagaulois ndenge totikali le premier, totikali, totikali. Tokita nde te. Tokita te. Tokita te. Tobimaka te na top 10 ya vente. Toa na 48 toali. Toa na 48 heures. Nalobi tobimisa baalbum na bamusicien ebele balimo na top 10 ya iTunes. Spotify bazalaka te, Deezer bazalaka te. Plusieurs artistes congolais babimisa baalbum oyo, album ezobeta, ozoteka te, ozoba ezobeta. Ferre aleka rendez-vous na bafe, rendez-vous na motema oyo basomba Ferre bongo eza na motema, bato balingi na motema. Ozotaka nga nabeta na bafa kapela, nga nabeta, nga na bafa kimbuta. Ferre esa aleka kimbuta kala. Ferre azobeta nde na miki ya poto mpe bazolingi na mitema bato. Yo ozolaka nabeta na kimbuta, obeta kimbuta ngo babie tuli introuvable na top 10 ya iTunes, introuvable na Spotify. Bon. Album elimwe, Spotify alongola album, album totyango ata de ekota te, alongwa. Wana album nani? Eza ebele. Ya nani? Yo tanga ata mibale oyo oyebi. Bongo ya Héritier etekama? Nayebeka osite wana. Aza kaka ye moko te. Bongo Formol sete etekama? Nini? Formol etekama. Formol, album comme Formol. Bakosa bino, tozwi badisque d'or, nzoka badisque d'or négocié et non mérité. Mais Ferre Gola mérite oyo tu bomona lelo. Po bato balingi ye, bato bakosomba ye, aza rentable, akotekama, aza solde te. Ntangi nanga album moko ya Ferre esi basolde yango na Fnac, ezala te. Tous les albums ya Ferre etekamaka mpe esili. Soki ekomi mwa moke, mona mama ye ntango cher. Bamai ntango. Omona qu'est-ce que j'avais etikala kaka 10 CD. Omona CD moko 150 euros, bato bawela yango. Ferre Gola bawelaka ye. Ok, na baproducteur nde bakowela Ferre. Nano toyokaka banzembo ya Ferre ya plus de 20 ans passé. Yebisaka nzembo lokola Vita Imana ebetami lelo te, banzembo lokola ba 100 kilo. Yango nalobaka, musique ya Ferre eza lokola 20, kowumela ezokoma so makasi. Ok, voilà. En tout cas, na bandeko tu bakotala biso, en tout cas bokende kosomba babillet na bino déjà ya U Arena. Kolemba te, Gaulois, kolemba te, bokende kosomba babillet na bino ya U Arena. C'est très très important, parce que biso mpe bacommunicateur tokolemba te, tokotindi kaka bino. Tie kopela. Tie kopela. Toza na mposa U Arena erefoule Gouve le Gaulois. Ekorefoule. Ekorefoule. Est ce que le 26 avril 2025, le 26 avril, Ferre amema biso kaka na barythme na biso kaka ya Dynastie, ou bien batibe mosusu eza Ferre otindi? Non, je pense déjà tozosala présentation ya Dynastie na chaque salle Ferre azobeta. Dynastie eza na 61 chanson, papa. Moi je pense, non, Ferre abeti 30 chansons te na baconcert tozobeta. Moi 10, moi 15 ekoki kokoma, moi 20 ekoki kokoma. Maintenant tokomi na 60 te. Non, après tokomi na 40 chansons te. Donc le padre faut changer moi style net oza oza. Bato bana mposa le padre oza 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 ozali ayemba ngo te, mais ayemba ngo lokola, ayemba ngo lokola vocal. Ayemba ngo lokola musique ebeta te. Aka na maracas, aobeta, oyemba lokola mwa sorte moko neti asala ngo lokola ekoma lokola ba basalsa. Merci. Bato bana mposa regarde moi changer nde musique ebetaka na nsima. Regarde moi etikali kaka Ferre na voix. Voix ya Ferre ezodomine le mosuku na guitare sèche. Bato bana mposa lepata ayembela bango banzembo wana bamona yemba te kala. Voilà, bamokili makambo mpe. Lokola bavictime d'amour no Ferre abeta yango te. Baréalité. Baréalité no Ferre abeta yango te. Ocomprendre? Voilà. Tona banzembo eza ebele ya sens interdit oyo Ferre faut abeta. Toza na banzembo ya boîte noire oyo Ferre faut abeta. Obika Ferre no abeti litaka te. Ok, balituka. Balituka. Ok, lituka kala na nzungu sika. Ye so nzembo bongo. Bato no bakoki martyriser te. Nalobaki yo nakola lisusu te, il faut ebeta. À part wana, bato bakoya kolabonge na Ferre na kati ya U Arena eza baartiste de taille. Bainvitation ya bato, bato bakondima. Botia bainvité. Bainvité baza. Bo botie bango te nde baninga batiaka, botie na tout d'abord na première lieu. Tokoma 2025. Wana ndenge baninga mpe basalaka. À partir ya février nde tokoma kodévoiler quelques invités. Mais ntango omoni déjà Gims aposte Ferre, ntango omoni Dadju aposte Ferre, baza baambassadeur, bakoki mpe kosala. Gims na Ferre bayembaka Regarde moi. Gims atindiki, Ferre atindiki, tokaki baka pravi non, toyoka Ferre azoyemba na Gims te. Sikoyo batelemi na podium, Ferre apesi, Gims apesi, toye mpe kodélivre Dadju. Bayiba ebagi, tozongiseli ebage, tozongiseli nge ngenge. Bozongiseli ngenge. Tozongisela Dadju ngenge. Beta biloko. Nano toyebi ke bayiba ye nge ngenge. Gouve le Gaulois. Siko Ferre aza Jésus, azokufa mpona masumu na bango. Po yo akende eza Golgota. Bazobaki na de miyibi. Na de miyibi nani nani? Akokenda moyibi kaka mo moko nani? Bango déjà. Moyibi moko nani? Na moyibi moko aza na impoli. Ah, aza impoli. Aza impoli, mona wenge me impoli. Ah, ngai nani wana? Entre ye na mi e frère, opona nani? Frère, baba. Entre ye na mi e frère, opona nani? Frère, beta biloko. Mpona lobango frère alwa Yesu, akobaki na de miyibi. Totie fanjo wata, totie kabeya. Nani? Siko bino bopona, tokenda nani? Gouve, yo bangaka te. Eza pe pembe. Merci. Beta biloko. Yo aki artiste ndenge alingaka. Voilà, toza koévolue. Bandeko bakotala yo po olobi eloko mo eza très important. Tomonaka ndeko na biso ntango auti kobeta awa, omonaki na première lieu apresente biso bainvité na ye mpo ebendele mpe bato basomba babillet. Mais pourquoi Ferre agardaka bainvité na ye, abimisaka bango te? Ezalaka mpona nini? Toza siri na bagaulois bakoépuise déjà babillet. Bagaulois bayaka non mpo na Ferre. Après bakomi kotala bainvité. Bainvité mpe bayaka mpo bayebi eza production ya fe ya ya Ferre. Déjà bagims baza baambassadeur ya culture ya mboka na biso. Ferre aza ambassadeur ya culture. Koffi Olomide ambassadeur, JB ambassadeur, Koffi ambassadeur. Wera ambassadeur. Obika bato bamona kote JB na Ferre bayemba te. Ouais, wana wana. À part na Wenge Musica 4 x 4 na même podium, bayemba mona mikobos. Wana ntango Fête de l'amour ebimi. Après wana ntango basali Wenge Musica Maison, mais batikala koyemba te. JB abengisa Ferre na anniversaire na ye, mais akenda nde kobina jugement. Ayemba na Ferre jugement te. Siko imaginez vous bayemba nzembo lokola Suis là. Pour te donner l'amour, je suis là pour te consoler. So Ferre ake wana le padre. Le padre ake atikeli siko JB. Papa, tala banzembo lokola oyo bayemba bada bombole. Siko Ferre ayembi, JB mpe ayembi. So na même podium ya U Arena, matiti des administrateurs ya Wenge, JB na Wera. Bakata ngo na Festigola. Ferre na kati. Siko Ferre na katikati. Oh, JB apesaka invité. Te, bakataki kokutana ya Ferre na Wera na Festigola. Festigola. Tomemi yango sikoyo U Arena. Po bolingo ya Wera pa Ferre eza ya mbongo te. Tomemeli Wera bantaba te. Est-ce que tomemeli Wera bantaba? Bolia na mama si de JP te? Te, tolia déjà na mama si déjà va bango balia. Ah, ok. Pe Ferre ntango alia kuna senta te. Ah, ayeka lowaka aya pembe, eza pembe, eza pembe, aya lia na kei. Omoni mwana boto, omoni mwana botosi. Mwana botosi. Protéger ndaku. Il a jamais trahi. Ah, protéger ndaku. Yana ba faire ça Joseph en famille. Voilà. Trahi, bandi par ses propres frères, élevé par Dieu. Voilà, protéger son ndaku. Te, bato bazo protéger Ferre te. Yo na to protéger bango. Il s'agit ya pembe bete misa nini ebetama. Beta biloko. Ah, eza kofinga te, mais eza vérité. Ah, monsieur Sili. Te, tozali. Voilà, awa etendaka boye, Gouve Gaulois. Faut faire très très attention, faut protéger ndako. Ndako nini? Faut protéger. Na protéger kaka royaume Mukunga. Ah. Na protéger bana royaume Mukunga, baluka ba falsifier histoire ya Ferre. A faveur ya nani? A protéger Ferre, Ferre na boloko. Elle ya niveau wana. Mutu so aloba ngo ye mona a plus besoin de Wera que Ferre. So ça na posa na protéger nani? Les seuls mutu ko plaisa Wera. Oye moi créer nzembo protéger ba base. Vie na biso. Voilà, protéger base. Alingaka Ferre makasi. Andima pola mbula na bago bagolois. Ouvre le Gaulois. Lingana tosalisana. Ferre Gola. Masala wana matadi ya. Vie ya Ferre. Ah. Bato baluka basomba bolingo na ye. Oh. Mais Ferre Gola gagné bolingo na ye na propre volonté naturellement. Voilà. Voilà, en tout cas, Gouve le Gaulois, Peggy Ntsasa lobi batika Ferre fala tika ba organisateur ya Festigola ba organiser. Bo banani ba organiser Festigola ka ba organisateur. Po ba anila ngo plusieurs reprises. Ba organisateur ba teni kaka ya kosala yango. Ils ont tenu toujours pour organiser au Festigola. Ferre abito pousse yango. Po tout monde déjà ne bazo combattre yango to bende yango ti décembre. Bango ba bite to sala yango kaka ezala ta journée moko po déjà Festigola etika na minoko ya bato. Et journée ngo to ye mikakatano na mikakatano. Groupe kata mabe. Mbula yebeta mabe. Bopesi biso semaine ya mabe. To ya kobanda Festigola vendredi. Babandi kotya podium lundi, bokati bango mardi. Bazongeli mercredi, président yambi bato jeudi. Basisi podium dimanche na Dexter. Yebisa ngai basali l'essentiel. Po totika mwa bato na mwa mpimbo ke Festigola existaki. Moi, pour moi, Nzambe ayebaki pourquoi asalaki ekoma bongo, ekomi esalami. Année prochaine bakoorganiser yango na lolenge esengeli. Ok, voilà, baorganiser yango na lolenge esengeli. Ese Peki vraiment kopesa bato conseil. Peki tiasaka mayele te. Oh. Leader na ye azokumisa somba diplôme ya 6e primaire. Ah, non, mais Ferre azwa na 6e Yo kongo wapi? Qui est intelligent? Ah, yo sombi diplôme ya 6e primaire. Ferre azwi na 6e primaire. Naza mayele. Balasaka ekole na bona mwanda te. Na mwanda. Tato atekela billet azalaka na bandala. Ah? Tato atekela billet. Ah, na bandal wa kotoni. Siko na mutu asombi billet. Na mutu azwi, na azalaka wapi? Kangela nga projet moko oyo défendu wana na Congo. Ferre na homme acoustique, homme acoustique, conception, concept, mutu asala ngo Ferre. Idée makambo Ferre, the show must go on. Ferre. Mindele ya bango mais rumbe ekota na zongo bazwi Ferre. Ferre afanda na quartier institutionnel. Bo Bovan. Ba babenga yango na nsima ya RTNC. Nsima RTNC, chaîne nationale. Bon, Assemblée nationale ezala ni Ferre bazala na nsima Assemblée nationale. Donc Sénat na ba parlementaire baosangana, Ferre amonaka bango. Oh, wana mikisi. Wana moni kembe wana. Soki ozofanda na nzela ya ma ya mai. Beta biloko. En face no ebale chani. Bon, soki bwato outi na ngambo na ndako. Ah, eza pe pembe. Beta biloko. Ya pembe te. Ya pembe. Eza pembe. Yebisa ngai. Ah, ozokumisa mutu moko baza mal organisé. Azwa bato bafingelaki ba artiste. Babenga bango pire du mal. Ozobisa ngai oyo aza mayele, mayele nini? Aya déjà na projet nini na Congo? À part projet ko nuire ba artiste congolais. Abi azwa na Jeux olympiques. Artiste c'est un individu ako organiser Jeux olympiques. Baosala baosala marathon. Yango Jeux olympiques ba deux fois deux fois to ya kanga Dubai to ndenge nini? Ah? Po miko toza na kanga du Dubai. Beta biloko. Ubi. Kanga Dubai. Kanga Dubai. Kanga Dubai. Voilà. Protégeons les hommes. Protégeons les hommes. Batela bana mibali. Merci. Batela bana mibali. Na chaque avenue, il faut protéger. To protéger bana mibali babeba te. Merci. Po te eza mabe. Merci. Voilà, tomokende na suka. Tomoni Robino Mundibu aseki Fabrigas mpona bavisa vraiment. Déchet musicien wana, déchet musicien. Ah, aza déchet te, aza déchet musicien. Humain. Ah. Robino aza DJ. Ah. Nde omonaka Papi Mbavu, eza nde omonaka Robino. Robino Mbavu asila tiaka ye déjà. vraiment catégorie mona bamomboshi, mais momboshi aleki na si na succès. Ah. Bana mata nzete ezakita. Depuis mata nzete. Apesi Mondibu olukani na Congo. Ah. Toza bako bacongolais. Ayo na Pakistan. Kende obeta na Pakistan. Oh. Robino ozali pakistanais. Ah. Est ce Robino tokoclasse vraiment côté bamusicien bazali? Ntango Grand Kale akufa mpona musique ya moko, ale bozwi vraiment Robino botie ye, eza koyebisa Grand Kale soni. Atala ngai nakufa mpona musique oyo, mwana boye na ye. Mwana. Mwana boye otya ye ma musicien. Ah. Obato babetaka bakota zo. Ah. Bato banga bie, bato bazalaka na beach, banda kosala banzembo ya bakuluna. Eh. Baza même catégorie na barobino. Robino aza musicien te, c'est déchet humain. Ah, bouve. Epembe. Ah. Aza musicien mboka. Nani amisa mboka? Robino. Déchet ya mboka. D'après ce qui Fabrigas oyebisa déchet. Fabrigas asali kutu pa abeti na salle mythique. Kite bike bamisa tu babeta na casino, batondisa. Obi eza na batise mosusu batekaka 1000 billets na casino. Aréservé ka pour 1000 personnes. Personnes. Abeti mpe pour 1000 personnes. Voilà. Bato basombi babillet ya Fabrigas épuisé. Bato bake matanga ya Mimi Chikeva. Eta bayaka bazwi retard. Koto déjà concert esili, bato bayi na retard mpo bakota, moye bokota eza te. Na ye abeti, bato bayembi. Mokolo nini Robin akokobeta ata na Jonga? Ah. Bato mpe baye. Obe abeta wapi? Robin ata mokoni akobeta na Jonga. Ata na salon Ivi Kote batie. Na Ikote. Abetama na Ikote. Na nganda Ikote. Na nganda Ikote. Eh, po ba na nganda Ikote. Boyebisa ngai, Fabrice amema bamise na poto. Na Robin mamenge lokwa ngu ngulu. Ah, beta Différence. biloko, ba mangelo wa ngulu. Biso frappe. Ah, aza Bazomema leader. Robin lokola ngu ngulu. Eh, aza leader. Na leader. Robin. Balelaka visa lokwa bakosa bango, bofinga Ferre, topesa bino bafeaturing. Ti lelo rien. À part kopasola bango Dubai, bazwa featuring. Ah. À part konia te na Dubai, azwa featuring. Ah, émission esili. Tokomi na suka. Napesi mbote na bato tu batali ngai. Yadika Enga, mon invisible. Mbongo kadi vova. Ezalaki mpe pembe. Merci. Merci beaucoup à tous les abonnés. Bandeko tout balandi biso na Global Trésor Moscou. En tout cas, bandeko tout balingaka Global boyeba te. Mercredi to wana veille mortière na 16e miro wana, bandeko tout balingaka Global. Tokutana kozala be puis jeudi tokutana biso nyonso na 10 heures na cinquantenaire mpe so exposition ya corps ekosalama, tosala dernier recueillement ya frère na biso Jonathan Personam oyo autaki kotika biso. Bato tu balingaka famille Kachina, en tout cas bobenga oyo balingaka Trésor Kachina Moscou, bobenga ye, boconsole, kosala vraiment bien. Quant à moi, Héritier Iboula, je dis merci beaucoup à manager Kersis, je dis merci beaucoup à tonton Kaka 20, pourquoi pas à DJ KP, maître Patrick Aboma Nzoko Negogo n'Équateur ese bamote. Donc merci beaucoup à l'assistante de Didier Nzita, merci beaucoup na Jimmy Boyembe. Bandeko tu balandi biso, tomonani soki, pourquoi pas Musée te derrière la caméra, tomonani soki Nzambe azongi nanu te. Play.